Bamaloba oyo tobimisaka na kotonga oyo efreinaka bavie na biso. Okutana na camarade moko boye, aza songisongi makasi. Ye vraiment kisongisongi, banda babota ye na kisongisongi kisasa. Makambo ya Yves Malu, hein? Tala bacamarade biso, okutani songisongi, ovandi no kimia, aye ma kokotisa molimo ya songisongi, yo mpo okoma songisongi, Boma kotonga na ye kaka kotonga, kotonga ndeti alatisi yo molimo na ye wana ya kisongisongi. Botongaka ntango bino bozotonga, Nzambe aza mpo na bino te, boza na diable. Bafreinage ya vie, badivorce, makambo mabe koyela bino na vie, bozocomprendre te, parce que bato bino bozotonga basambelaka, bato ngo basalaka bino mpe mabe te. Soki mpe basala bino mabe, botika bango kaka liboso ya Nzambe. Mais ntango bino bozozongisa bango mabe, mabe ezozongela nde bino. Bato wana nde bakopambwama lisusu. Boyebaka te, ntango bozotonga baninga mosusu oyo basalaka bino mabe te, boza lokunia na bango, Nzambe akotombola bato wana, bino bokokita na se. Nzambe akokitisa bino. Bomona bozwaka mbongo boye, mbongo ewumelaka te. Makambo ebele kisasa. Makambo ya Yves Malu, balobi page oyo ekangi bapage tout. Ndenge eza wana, ozomona vie ezomarcher yo te, yeba mpe banzela oleka ti. Bafreinage ya vie eza na nzela na yo moko, yo moko banzela oleka, bahotel okota-kota, bamibala olalalala na bango, kimoyibi mpe oza nango. Siko vie na yo eza freiné. Sikoyo ozotala bandeko, bandeko basali nini? Bandeko basali yo nini? Église ozangaka, tokóma bakomba koyoka kutu, tokei ata okei wana, otuntumuki, vie eza kaka ndenge wana. Fo sosolo, otubela ti, hein? Binemi mpe epai oza nango, binemi mpe epai. Yebisanga vraiment, Nzambe apambola moto aza na babinemi, alingi kobongisa na baninga na ye te. Kolemba kotonga te. Yo tongaka, mpo ntango yo ozotonga moto wana amataka, ezaki esengo makasi. Yo moto otomboli ye ti yo, kasi moto wana eloko azosala to aboti to akomi kovoyager, yo nde moto osali atombwama, mpo kotonga na yo nde Nzambe alakisi yo ke aza Nzambe. Ntango ozotonga na ye wana, bozosolola, mutu wana yebaka bien, ntango ozotonga na ye, ye mpa kotonga yo. Yo kasi kaka nde bozotonga na ye, bosuki bongo. Mais non, yo yoki banouvelle ya baninga, esali yo mpasi na lokunia na nini. Yaka boli elongo, yaka bosepela. Sikoyo ozokimela nini? Ozokimela nini? Mpo eza mingi mosusu na bastatut, bato balingaka kotala te. Omona azolinga tia loboko aya na kotala te, mpo zuwa azomona kaka moto oyo atiaka biloko ya moko eshoki na ye. Ntango omoni moninga azanga mosala, ozosala te, ana osala te, mosala eza te. Nzambe akosunga kaka kozwa mosala. Nzambe asungi, akomi ozwa misala, akomi place ya bien, bavandisi ye na bureau. Pourquoi ozokanisi lokunia? Ntango oyoki sango akomi osala na bureau, yo ozosimba soki ozotia bacouleur, pourquoi ozoka lokunia? Maloba no ekokisami na bomoi na ye. Botika motema mabe. Ntango omoni baninga bazoprogresser, bosoutenir bandeko, bosepela na bolamu baninga. Eza te bokomi otonga camarade mosusu, yo komona okutani lelo, manquement, aza impoli, camarade impoli. Osolama na camarade, otala ma base classe ko camarade impoli, monoko boswanaka kaka, obeteli ye masolo ya vie na yo, okasaki ye neti ndeko, ake panzapanza osango lobi wana boswana, akenda akenda na makambo na yo nyonso. Emoni te, tobombaka ata baseke, tobetela yango ta Nzambe. Nzambe nde solution ya vie na biso. Bamaloba oyo tobimisaka na kotonga oyo efreinaka bavie na biso. Okutana na camarade moko boye, aza songisongi makasi. Ye vraiment kisongisongi, banda babota ye na kisongisongi kisasa. Makambo ya Yves Malu, hein? Tala bacamarade biso, okutani songisongi, ovandi no kimia, aye ma kokotisa molimo ya songisongi, yo mpo okoma songisongi, Boma kotonga na ye kaka kotonga, kotonga ndeti alatisi yo molimo na ye wana ya kisongisongi. Botongaka ntango bino bozotonga, Nzambe aza mpo na bino te, boza na diable. Bafreinage ya vie, badivorce, makambo mabe koyela bino na vie, bozocomprendre te, parce que bato bino bozotonga basambelaka, bato ngo basalaka bino mpe mabe te. Soki mpe basala bino mabe, botika bango kaka liboso ya Nzambe. Mais ntango bino bozozongisa bango mabe, mabe ezozongela nde bino. Bato wana nde bakopambwama lisusu. Boyebaka te, ntango bozotonga baninga mosusu oyo basalaka bino mabe te, boza lokunia na bango, Nzambe akotombola bato wana, bino bokokita na se. Nzambe akokitisa bino. Bomona bozwaka mbongo boye, mbongo ewumelaka te. Makambo ebele kisasa. Makambo ya Yves Malu, balobi page oyo ekangi bapage tout. Ndenge eza wana, ozomona vie ezomarcher yo te, yeba mpe banzela oleka ti. Bafreinage ya vie eza na nzela na yo moko, yo moko banzela oleka, bahotel okota-kota, bamibala olalalala na bango, kimoyibi mpe oza nango. Siko vie na yo eza freiné. Sikoyo ozotala bandeko, bandeko basali nini? Bandeko basali yo nini? Église ozangaka, tokóma bakomba koyoka kutu, tokei ata okei wana, otuntumuki, vie eza kaka ndenge wana. Fo sosolo, otubela ti, hein? Binemi mpe epai oza nango, binemi mpe epai. Yebisanga vraiment, Nzambe apambola moto aza na babinemi, alingi kobongisa na baninga na ye te. Kolemba kotonga te. Yo tongaka, mpo ntango yo ozotonga moto wana amataka, ezaki esengo makasi. Yo moto otomboli ye ti. Yo kasi moto wana eloko azosala to aboti to akomi kovoyage, yo nde moto osali atombwama, mpo kotonga na yo nde Nzambe alakisi yo ke aza Nzambe. Ntango ozotonga na ye wana, bozosolola, mutu wana yebaka bien, ntango ozotonga na ye, ye mpa kotonga yo. Yo kasi kaka nde bozotonga na ye, bosuki bongo. Mais non, yo yoki banouvelles ya baninga, esali yo mpasi na lokunia na nini. Yaka boli elongo, yaka bosepela. Sikoyo ozokimela nini? Ozokimela nini? Mpo eza mingi mosusu na bastatuts, bato balingaka kotala te. Omona azolinga tia loboko aya na kotala te, mpo zuwa azomona kaka moto oyo atiaka biloko ya moko eshuki na ye. Ntango omoni moninga azanga mosala, ozosala te, ana osala te, mosala eza te. Nzambe akosunga kaka ozwa mosala. Nzambe asungi, akomi ozwa misala, akomi place ya bien, bavandisi ye na bureau. Pourquoi ozokanisi yo lokunia? Ntango oyoki sango akomi osala na bureau, yo ozosimba soki ozotia bacouleur, pourquoi ozoka lokunia? Maloba no ekokisami na bomoi na ye. Botika motema mabe. Ntango omoni baninga bazoprogresser, bosoutenir bandeko, bosepela na bolamu ya baninga. Eza te bokomi botonga camarade mosusu. Yo komona okutani lelo, manquement, aza impoli, camarade impoli. Osolama na camarade, otala ma base classe ko camarade impoli, monoko boswanaka kaka, obeteli ye masolo ya vie na yo, okasaki ye neti ndeko, ake panzapanza osango lobi wana boswana, akenda na makambo na yo nyonso. Emoni te, tobombaka ata baseke, tobetela yango ta Nzambe. Nzambe nde solution ya vie na biso.